Laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber banzela wana, laissez tomber ezaleli wana. Nabondeli yo, nafukami ye. Laissez, laissez, laissez tomber. Laissez tomber banzela wana, laissez tomber ezaleli wana. Gommer, gommer, il faut gommer. Ka mingi ya koloba te, mpasi eleki mingi mpo na oyo mama oyo asala. Mama change bato baluki ya basuki, motu nyonso akika na mposa asalaka pin ndenge mama Bolingo azalaka kosala ate. Liwa ezwi biso motu, ezwi biso mama oyo vraiment azalaki soki azojouer ko, donc neti biso Baluba te. Mingi aloba eza te, mingi aloba eza te. Mama ateki biso na basouvenir ebele ya bien, bien, bien te. Sikoyo bato bakontinuaka kaka kolanda look na ye ya suki te. Mosala ekolala te, po ekontinue kaka kokende liboso ya mosala oyo biso tolandi bango, po bango mutu bafungolaki nzela. Sikoyo pourquoi tolalisa yango? Tokokontinue kaka mpona kolakisa baœuvre oyo bango babandaki, oyo biso mpe toyopesa tozo, donc exemple. Sikoyo biso tozolanda exemple na bango. Bacourage kaka, bacourage. Eza mokano ya Nzambe. Soki ezalaki mokano ya Nzambe te, mpo nyonso esalamaki mpona mama na biso azala na biso, mais Nzambe adécider kaka ndenge akokaki kodécider. Yango wana tozwa kaka makasi, tokanisa baœuvre na ye, totalaka misala na ye aza kosala. Donc courage kaka na biso famille artistique na ye na libota na ye, bacourage kaka. Merci d'abord ya Jean Molai na kolingaki naloba liloba moko mpona mama na nga Bolingo, oyo azalaki artiste monene na mboka na nga Congo. Vraiment, liloba nga na koloba mpona bamama na biso mpe mpona mama na nga Bolingo, nalongwa na linete. Maa Bolingo azalaki mama oyo amarkanga na vie. Na bandaki komona bango na mosika, nandotala televizio, naovanda na mabele, naotala bamama Bolingo. Donc amarkanga makasi, surtout na suki na ye oyo abandaki kokata. Nakomaki kolanda kokata suki likolo ya maa Bolingo. Et enfin eyaki koarriver ke baye kobenga nga na travaille na bango na banzonzingi. Franchement, bandeko bazolanda biso, sans vous mentir, modèle bamama bayambelanga, modèle mama Bolingo ayambelanga, donc eza ke mutu bomonaka na mosika, tojugeaka bato na mosika te, parce que nandomona bango neti bamama moko baza kanda etu, mais heure babengai ngai, na approchaki bango, en tout cas namonaki makambo mosusu kati na bango, namonaki oyo ngai na bandaki kopenser te. En tout cas bayambanga malamu na joa na maa Bolingo, azwanga vraiment mama, alakisanga mpe mosala, baplace mosusu mpo omona ke fa ezali. Alakisi ngai na banzi ya Jean Molai, bino nyonso bozalaki wana, bamama Bomengo, bamama Mabele, bamama na biso nyonso bazalaki wana, baesengo, baninga na nga bazalaki wana. Vraiment balakisaki nga mpe baesika mosusu na bandaki kosala mwa bafai mona bama non, mwana biso sala boye, sala boye, sala. En tout cas bayambaki nga maboko polele, vraiment na motema moko. Nakoprésenter basincère condoléance na nga na famille biologique nano ya mama. Vraiment pasi, mais Nzambe nde moto alingi ekokisama, esalema bo. Soki Nzambe alingaki te. Maa Bolingo alingaki akufa te. Donc ba sincère condoléance na famille biologique na ye, na bana, hein, na bana nazo sentir pasi oyo eza kati na bango, oyo biso ba artiste tozoyoka siko, oyo bango bazoyoka eza ndenge nini. Et puis ba sincère condoléance na famille artistique ya Congo, mingi mingi na groupe Salongo, na groupe Salongo. Ah non, non, ba sincère condoléance, courage, courage na groupe Salongo, courage na biso moko ya Jamolai, courage na yo telemi liboso na ngai. En tout cas courage, lelo oyo tolela mama Bolingo. Nzambe apesa biso makasi, apesa biso makasi ti bakokotia na sa mabele, tozalaka na makasi. Nasepeli mingi na bandeko oyo babengaki nga neti Erit Boboto, Manzele abengaki nga mpona kopresente bacondoléance epa na nga na groupe ya groupe Sans Souci mpe na groupe ya Salongo. Vraiment merci beaucoup, napesi ba merci ya Clémentine Kialobo mpe abengaki ngai, apresentaki bacondoléance. Vraiment bandeko ebele babengaki nga mpona kopresente ba sincère condoléance na bango. Vraiment on est ensemble, tokolela mama tina suka ti r akokota na sa mabele. Vraiment encore ba sincère condoléance na groupe Salon mobimba, ba sincère condoléance na famille biologique na ye. Toye awa toza na mama Zuwa aza kuna, yango toye kolela mama ensemble na famille na ye. Vraiment biso baoyo totikali, mwa liloba moke mpona bandeko biso totikali nano, Nzambe azokontinue koprete biso souffle de vie. Tokosenga ke tozala na bolingo, bolingo oyo eza nkombo ya mama na biso amour, oyo alakisaki biso mpe kati na biso totikala nango, tolakisa yango mpe nsima na bandeko ndenge totikali. Vraiment et puis napesi merci na bafemme capable, association des femmes comédiennes de la diaspora capable même morale, bipai wapi ngai la grande omega naza fondé. Napesi bino merci mingi na nyonso oyo bosali mpona ebembe ya mama na biso Bolingo. En tout cas merci mingi, boza ebele, moyen natanga bakombo eza te, noki te naya kobosana bato mosusu, mais merci mingi vraiment. Et merci na Jean Molai na ndenge opermettre kozwa ngai video oyo. Vraiment on est ensemble, voilà. Ouais, ba souvenir eza ebele ebele ebele, ça fait très mal parce que dernièrement tant tokendaki kokunda Kondo Fai, tozalaki na ye ensemble na mama Linga, bayambaki biso na bacomédie mosusu. Vraiment ezalaki retrouvaille moko kitoko makasi. Ye so bokutani toujours, yabengaka mon fils. Et vraiment ça c'est une grande perte mpona biso Salongo diaspora et puis Salongo mobimba. Et vraiment c'est une grande perte pour nous. Vraiment mingi ya koloba pene eza te parce que basouvenir eza tellement, batelespectateur bazolele parce que par rapport ya mosala, même biso moko tozoba par rapport ya mosala, même na bafilme oyo totosala nsima awa biso na bango fusion, ye azali lokola famille na ngai na contre la famille ya Lipati, moninga azalaki na ngai, donc ça fait très mal. Mais tolobako nini, Nzambe mo apesaki, Nzambe azwi, lokumu ezongaki epai ya Nzambe. Alors, il y a un programme spécial par rapport à liwa ya maman ou bien toyeka topandi matanga? Bon, pour l'instant programme mpenza mpona biso bacomédien, toza na lelo awa toti ba x temps et puis lobi loko eza journée ouvrable, totala ko bakunda lobi, peut-être courant semaine tomeka kotala na famille, soki nde famille balobaki peut-être tokutana samedi so ensemble. Vraiment eza su malamu mpo tohonore lisusu, torendre ba dernier hommage, oza su malamu mingi. Merci. Merci beaucoup na bandeko baoyo balandi biso awa na esika ya matanga na Constantin numéro 1 na ville ya Vitry-sur-Seine, esika bongo tozopase veye na ntina na liwa ya mama Bolingo Odia. Ezosala mpasi, me bafanatike na ye balingi kotika biso te, baobligeaki biso vraiment fo balela ye na Paris. Yango lelo tosangani, baartiste bazoya. Lelo eza journée ouvrable malgré eza fête ya Pâques, malgré eza mokolo oyo pape pa totika biso, c'est lundi matin. Vraiment toprésente mpe bacondoléance na église catholique mobimba ya monde. Et puis biso mpe toza na bacondoléance na biso, une grande star ya cinéma théâtre congolais na nkombo ya Odia Bolingo atikaki 600. Sobriquet na ye 600. Yango toza tokopase veille mpo na kopense na memoire na ye. Azali artiste monene ya RTC. Vraiment, Paris est en deuil, le drapeau est en berne, drapeau ya Congo sur le plan culturel et artistique. Vraiment, toza na matanga. Yango toza kosenga toujours na bandeko na biso baya tolela mama bolingo ensemble. Biso nyonso tozali awa, bagroupe nyonso ezali awa, bomoko, le mécène de la culture congolaise. Toza na bamama biso na biso, toza na ba aimons-nous vivants, toza ba artiste Congo Sebene, IDER, industrie de la rumba, presque ba institution nyonso te ezoya na poko ya lelo awa mpona kolela mama bolingo. Ba souvenir nini oza nango ya mama bolingo? Ba souvenir eza ebele, ba souvenir eza ebele, ba souvenir eza ebele. Mama bolingo na jouer na ye ba théâtre ya kitoko, ya plaisir kaka. Ba théâtre oyo édifie mokili mobimba. Donc soki okoti na YouTube na groupe Salongo TV Plus, Yannick depuis Afrique du Sud asalaki ba in memoria, en mémoire ya mama bolingo Odia. Donc soki bokoti kuna botala beaucoup de films que cette dame a joué. Naza na ba souvenir ebele. Na joué na ye ba pièces mosusu nayelaki mobali na ye, mwa petit Mario. Na joué na ye ba pièces oyo esala ye ba bisengo. Mais bon, Dieu a donné, Dieu a repris. Toyebi kaka gloire à Dieu. Ezalaki ngonga na ye, biso tozali nanu. Nzambe abomba esika te. Nani C'est pas possible. Mwasi wana Bakata manzaka bapesa ye. Bapesa ye. Asalele mbongo. Eh. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Boni boye. Sans effet. Oh, mabele. Likambo nini? Semeki. Au nom de Jésus, sans effet. Ngai. Sans effet, au nom de Jésus. Ngai bolingo. Likambo nini? Hein? Oyamba ata ngai ko bandeko, eza ngai te. Eh, semeki na yo lisusu. Mabele, yaka ko leki na ngai. Yo okufaka te. Oh, nga nakufa te. Bozobanga? Namivandisa ata ngai moko bandeko. Mabele ngo change te. Eh, akufa akende kofanda na kiti. Bongo sikoyo bino nyonso bozokima ngai nasali namivandisa kaka te navanda kaka. Ah, Semeki, boza bien? Nga naza bien. Yakoyamba ata nga leki na nga te obanga nakufa te naza na ngai. Oh, Jésus. Naza na ngai. Oh. Bozwaki mpe sango yango? Oh? Eh, toyokaki okufa. Ezaka ndenge wana mokili ezaka bongo me nakufa te naza na ngai. Semeki oyo yo to yo te? Ngai kaka, ngai kaka. Si nakomelaki bino dernièrement nalobaki nakoya kaka. Bozwaki lettre na ngai te? Tozwaki lettre. Kasi nsima ya lettre baye koyebisa biso susu ke obi ekwelaki bino okufaki. Ah. Sinon sango yango ezalaki ya solo. Okufaki? Bon nakufa na ya lisusu. Sango wana ezalaki ya solo. Sango ya kokufa ou bien ya obi? Sango ya obi ezalaki ya solo na kokufa ezalaki nango ya solo. Mais nakufaki te. Na immeuble wana tozalaki tozalaki bato ebele tofandaki na biso bon nayebi te eloko nini esalaki mokolo wana na me deplacer kaka moke boye nabaluki na nsima lokola ba installation ezalaka libanda nabimi na ngai libanda na ndenge obi wana etikalaki kokweya basaki na ngai biloko na basaki ame na ngai etikalaki kaka wana na bato tozalaki na bango certainement ntango bayaki mpona baye kotala place yango baye kokuta sikoyo saki na ngai place wana bakanisi ke ngai mpe nakufaki kaka na bato wana. Yango wana sango wana eyelaki bino mais ngai nazalaki lisusu te. Donc mutu mo oyo abikaka na kati ya nini wana ezali kaka ngai. Kaka ngai moko, moto mosusu abikaka te. Gloire à Dieu. En tout cas, il faut tokumisa Nzambe mingi mpo oyo wana ti lelo nazomiyeba te est-ce que naza na bawa. Abela yaza. Eh, tokutana mobali na matanga ataki. Eh, ça va. Eh, matanga, eh, isenga. Ah. Ekolukaluka kaka mbongo, bisengasengela ntango nyonso, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa, bilekalekaleka ya pamba, bilalelalela ezangi ntina, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa. Oyo eza iti ou bien VTC en Citigo. Nzela se moko. Nzambo tokotindika porte tokotaka. Makolo mibale kaka. Olingi banzela zomi. Kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto pamba pamba, okomi lokola fula fula, Matete Yolo Ngaba Masina, Lipopo pe mboka monene, zone 24, okosukisa ndenge nini, okosilisa mbula nini? Kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto pambapamba, okomi lokola fulafula, Matete Yolo Ngaba Masina, Lipopo mpe mboka monene, zone 24, okosukisa ndenge nini, okosilisa mbula nini? Laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana. Laissez tomber. Ezaleli wana. Nabondeli yo, nafukami ye. Laissez, laissez, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana. Laissez tomber. Ezaleli wana. Gome, gome, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala. Laissez tomber. Banzela wana. Laissez tomber. Ezaleli wana. Laissez tomber, laissez tomber. Banzela wana, laissez tomber. Laissez tomber. Banzela wana. Laissez tomber. Ezaleli wana. Napiololi yo, napiololi ye. Tika, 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 tika. Laissez tomber. Banzela wana. Laissez tomber. Ezaleli wana. Gome, gome, il faut gommer. Bafoti nyonso ya yo osala. Laissez tomber. Banzela wana. Laissez tomber. Ezaleli wana. Awa. Awa nga nayebi bomoi bwa moto lokola fololo rosa, fololo rosa, malasi mpimbo kitoko, kasi mpo na kobuka yango sala nde lisala kebanoki osimba nzobi, kasi mpo na kobuka yango sala nde lisala kebanoki osimba nzobi, ntinga na yango lokola mpe bomoi bwa moto bwale mpasi mpe bisengo bisangani na yango. Kasi mpo na ngai mwana na Nzambe, na Kristu Nzambe akomisa ngai esembo na Kristu Nzambe akomisa ngai esembo. Semsera sembo na Kristu. Awa nga nayebi monguna Satana tondi nsomi ya komekanga ye, kasi atako mimekano na ye, na nguya ya Nzambe elonga se ngambo na ngai, elonga se ngambo na ngai, mpo mayele mpe bomoto bwa ngai mpe na liloba na Nzambe elonga se ngambo na ngai, mpo mayele mpe bomoi bwa ngai se na liloba na Nzambe. Lokola mpe na Kristu, na Kristu Nzambe akomisa ngai sembo na Kristu.